Yo papa juif et maman grec. Papa juif, maman zambien. Moi si na yo burundais rwandais. Ozo lingo koma poeda ya RD. Richesse à Congo pour Bokabula, on a combien de pays? Yango Monica Mère nda ingaka za la deuxième. Abanda ko tia makelele awa. Kena kende pote pour na traitement ngai. Tango aki bakangi roger lumba la lo ba isuso. Yemo ga lobi bo songi sanga puiso bo tu banga ko tonga ya ba Congo. Fati le seul président dans monde za pauvre. Andima za ne pauvre mais peuple ne a vivre gito. Salut, abonnez-vous sur Capiron TV. Oui. Bonjour, bonjour, ma combattant Nyoso Awa Tozali na Parlement debout. Ya IDPS, terrain municipal, quartier Twanjili. Oeza Kambama na président, Messi de l'IDPS, Oboye Bimingi. Alors, Awa, base, binomoro bomoni, base, eza vraiment Awa. Awa, ande kote base, ezalaka. Parce que, biso to lobaka, biso toza ya tchangu. Tske nde baloba. Que Tchangu eza soit disa ya mutubo, il faut awa to eko la kisa ke Tchangu eza ya ide. Tchangu eza ya ide, Tchangu eza ya fati beton. Alors toza awa, bino moko bomoni baz eza na sima. To si si parlement na biso meka kandeza ka, il faut to lobe la pena ou etali information poli. Information politique to pe sa situation en global inenge za la rakak. Lelo oyo tozo lobe la situation. Oyo boyebi o ezo pesa chronique eza situation ya nationalité Congo. Est-ce que pour comme président ya Congo, il faut aller étranger? Biso nyonso toza d'accord na loi ya Norwecha. Loi ya Norwecha ni wana eza loi moko kitoko. Oyo kalate kutu marche ko sala ma population ya sako bima nanje. Pour na ko soutenir yango. Parce que tout le monde a ma cambouébélé dans mboka oyo. Il devait faire vivre. Ce qui te commis dans la situation, tout ça n'a pas parce que. Tout ça, quand on a une institution à l'icolo, il y a mboka à être. Dans mboka oyo, tout vivre. Na ministre des Affaires étrangères, oto bengi na bizimakara. Un roi. Dans mboka oyo, tout vivre. Na chef d'état-major, il y a armée. Oto bengi na combo, il y a James Kabaka. Kabaka. Il faut. Yangwe comme si biso na situation oyo. Na mboka oyo to vivre. Na mutu lokola. Soriano alias Moïse Katou. Oya zwa ba pepe na ya katanga anota. Talane lele komi na situation ya lelo. Incapable ya kosala ta. Bilanga masango. Me azo somba avion po na ba ekipi na. Ide fe viva. Batu baswa biso anota. Yangwe to lobi desome. Kongo ezongi ya ba Kongo. Après Fati Congolais, Moussous, il faut à quoi? Toko Tika Lissous est apte. Loi à Noël, il tchani wana, toko fotango à Sabou. Toko Angoku Tubiso, ba combattant, toko Kendeti na Assemblée nationale, toko Matali Kolona Tchingi Tchingi, total à ba député Nyonson assez. Oya konfote kakaza étran. Dera so bimalibanda, toko compagnie directement na aéroport Anjile. Toke go Tika ye. Oza e biso. Parce que quand tu as la loi, tu as le développement de la RD. Jamais tu as le droit de la RD. Je ne sais pas si tu as le droit de la RD. Il est persévivant. Il est combattant. Il est 37 ans, pouvoir. Il peut pouvoir congolais de sang, de papa et de mère. Il est bien. Il est bien. Il y a un moni dans ma campagne qui s'en a sali car on attend Oyo. Et ça, qui s'en a réellement. Oyo vraiment za mwana mboka. Est-ce que président Félix Azeli budget ya Congo et comme na 100 milliards pour acha gratuité ya enseignement? Azeli budget ya Congo et comme na 100 milliards pour akijisa billet ya avion. Pour mona ezanga ki batu ya volo. Volonté pour Elia il faut za la nanu d'origine Congo. Yango moni Moïse Katumba za yina volonté wana pour azaya biso. Dire que ça viva. Azaya biso te. Azoa pepe ne en otage agenda kosombe la bango masangu lokola ba refugie na za. Est-ce que ça dit bon ba somba ba traité? Ya osa bila. Dire pe sa viva.
yango to yebisi ye kote azawana yeso gazo boule ke azama kasi Kabila kuta tali saka ye Kongo na kasumbalesa na musi ide pesa viva biso akota la ngonde kutu na niveau ya za kote ya mboka ya mamana yo papa juif mama grec papa juif mama zambien mwasi na yo buhunde rwande ozo lingo koma poeda ya ede richesse a Kongo po boka bula ona combien de pays kuna ba grec na ba juif ba oloba biso bo pesa biso na par na biso batata batata ide pesa viva ba rwande kuna ba zambien ba oloba nini besa biso ba ma kuna ba rwande ba oloba ba non siko ko wala ko zwani bango bazo ye batia to ebisa ki bango mwana ko yazanko awa bilia ki bango bisaini ne biko ki mwana ko yazanko baba ki fatia zaka ka lembele baiko comprendre que ah to kangabi na mutambu na minichi obiso nyoso to zana kati afi tozo ningana misi nyoso so iba kangye na fie aningana kana bulu ka robima me robima arosuka na mai ya moto ile pesa viva pena badi ya pe to kodame bako baiko se rendre compte babi ah to kangabi na muta yo iba ki richesse a Congo poza la libre fati le seul président na monde aza pauvre Anjimaza ane pauvre mais peuple ne a vivre gito. Yo milliardaire. Na mbongo ya Congo. Ti fati a beta ki bo wana na Lubumbashi akanisa ka lobaki yango pamba. Richesse ba Congolais ozo ya bako. Mututu oyo oyiba. Mbongo ya Congo. Yeba ko France ya. Yango. Awa na minicho zozo lo bako. Bazole la. Na ebisa ki bino soko landi ming. Bazo linga suko kende poto te bakomi kaka beli muke afridi bazo kende te pona volonté na bango pourquoi balingi su poto te na ebiso makamboza ko yi joka poida felice ba kwa yo zabanda ko sala banda ko kende chaque pays na poto muna zo chiti abako mwa ba bafu azo cha deja mitambu na mwanda mba mwa ba mpuku muta liboso a goûter mwa ba mpuku liboso ko che lumba akaramita kalamite Ebongo le deuxième bagoya. Yango moni kamere nda ingaka za la deuxième. Abande ko tia makelele hawa. Kena kende pote po na traitement na ngai. Tango akiba kangi ko je lumba la lobaka isusu. Yemo ka lo bibo songi sanga puiso bo tu banga ko tonga ya bakongo. Bakongo. Ile pe viva. Viva. Boyo sakana. Mwana ko ya zanko. Bilia ki bango bisai nini e? Bino bo saki na bakati ya balkanisation. Fatia bomi bakati wana nyo. Asali na gouvernement na alongoli ministre de décentralisation o bino e nyoso bochaka ube alongoli botia passe pas cher pour permettre aux congolais atambula botia transport ya ba avion cher comment kolongwa kaka na province oke na province ka ya mboka nayo o longwa ati Lubumbashi futa a $400 pomo na ke bazagi mte mama awa facha kitisa ona $130 to pete nani Goma kolongwa wati Goma bana batanga kaka Goma na classe ile pesa viva bana batanga kaka Goma na classe Goma Bukavu nini mwana koli amsusu pa kufi ya watikali komona Goma mena ibisi yo cette fois ibiso tout oke no mona volcanic ago ile Goma niga Goma oke no simba toko simba volcanic agongo biso totala ngo kaka na TV Bango ba mona kango. Nyoso wana kabila lingite ba kongole ba deplase na pope mboga na ba. Alo to sengi na pepe kongole nyoso. Oya zo landa biso na minich oyo. Toza na chef de l'état moko. Oya za 100% Congo. Oyo banda kocha zola kisabiso. C'est la raison pour laquelle tu comme fier, tu comme jaloux. Ya kozala na président zalaka congolais. Il dépense viva. Étranger tout a koyé la yo na boule. Ya ko dirige mboka oyo. Chaye libanda. Parce que to lingite to songa isu na bowumbu. Na minute o fatia bimisi biso o to baraba na Égypte, ba ngi ba kota sikona ka. Na kana. Na minicho ku déjà toza ya kokota. Po taye mukio déjà makambo asali, déjà convaincre pepe Congo. Bana bango yeyo, bo uti class to bo uti de. Bana bazotango fele. Bana bazotango fele. Bana bazotango fele.
awa bolandi makambu nyoso o etali ba projet ya misala ezo salama fati ayeko kuta pays par terre eloko moko te fati ayeko kuta ba matisa. C'est la raison pour laquelle azo banda isusu mambwa zero akali descente na stade tata Raphaël akeko tia isusu Pierre pour ba refaisonner stade. Il y en a 18 ans incapables de faire des choses dans le stade de Mati Mobi. Oboma Bissonasso. Il est passé vivant. Oboma Bissonasso. Zo. Oh, il y en a président Félix avec Ozong et Daïsous. Alors, tu as un peu de temps à faire partout ailleurs. Na minute, oh, tu as un chef de l'État. Oh, il y a un peu de solution à faire. Tu as un peu de temps à faire. Poto. Yebake mboka nao eza awa avantage oyo oza nango awa ekoza diferana kuna. Alors soki président Félix a échoué yope côté oza ou échoué. Alors nyoso azo sala eza pona intérêt ya biso na bino boza kuna toti kama kambu ya division total elaye oyo toyebi kokola na ye toyebi façon ya famille na ye toyebi éducation oyo azwa peto pesa ye confiance avec ye toza kondimake mboka na biso ekotombwama pe mboka na biso ekokende likolo nde moko alobi eloko aliboso bomoni abandaki na unakopesa kongo na maboko ya nzambe eloko wana nanu esala mate banda kongo exista un president apesa mboka ni na maboko ya nzambe pe nyoso oyo ekoya kobundisa ye na butu te na moyi nzamba kobundela ye. Alors biso toza wana pona ko défendre ba intérêt ou eza positif parce que président Félix a la qui s'en déjà en face à monde. Bon soutenir visuel à Mokonjamboka parce que aza les seuls autres anaye auto vivre aza na volonté ya kobongisa mboka yoza na poto yeba ke pays na yeza awa ba avantage okozwaka awa otikala kozwa ngokuna jamais. Alors tozala ini Congo eza ya biso nyoso totika ba divergence yango ba Rwanda bazo profiter na biso parce que ba manipuler biso parce que ba yebike biso une fois ba yena ko ambuye biso tokendaka toujours na kolanda intérêt wana. Alors awa eza parlement debout et pomme njili ya terrain municipal précisément na Tchango oyeza okambama na moko na bino bolingaka mingi président Messi de l'UDPS nazali awa soko lingi olanda ka intégralité ya parlement debout et pomme njili terrain municipal quartier 3 abonnez-vous massivement na chaîne oyo tobengi Okapi One TV nde okolanda ngai intégralité émission information perang bokozala les bienvenus pour na ba précision msusu ya ba information parce que boyebi nyoso balobaka na caméra te eza na ba information msusu secret auto bando beta biso na bino fara fara. Alors soko lingyo contenté biso na parlement na biso contacté biso na plus 243 82 60 13 538 pour na ba conseil pour na ba soutien nyoso oyo olingi osala pona parlement sala yango topesi bino merci tokutani chaque jour tozala awa pona kobete la bino masolo ya mboka ndenge ezoke merci. OK, très bien. Salut, abonnez-vous sur Okapi One TV. Salut chers internautes, vous êtes nombreux à nous suivre, mais pour que vous continuiez à suivre parfaitement notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et de partager massivement. Allez, abonnez-vous, cliquez dessus, je vous attends. Allez, abonnez-vous.